omoni ba kisi baza ko kende ko joindre na Brazzaville olongwa wa boye pona ko jwa pouvoir au Kenya roi makoko na Brazzaville o kamati be kote oza ko lata na ba chaîne ba peshi yo olobina kende ko jwa pouvoir ko silisa bato pouvoir ba jwa kango na makilate Willy n'est pas ayant droit bingi toyebi yete Willy Mabiala toyebi yete ngono moni ba kisi aza ko jwa eza ko travailler eza ko simba te Willy Mabiala oyebi ka kotaki ba milice. Il y avait quelqu'un qui habitait Ngandaya la Koufa. Kolongwana yena Ngandaya la yaki bitumba na bingi. Nan muto recruta qui est. Ce n'est pas Willy Mabiala. Willy Mabiala sali déclaration moko azako funda ya azako kima ke mwangangu na boma mwana na ye na kunde na lopangu na ye na bingi na boma des militaires à Gère na maya lingulu na kata bango maboko na somba 250 machette à Tramotina ki lelo ba déclaration na sala kaso ba fundi ya azako kima atinda ka kana yeba yaka ko se présenter pona ko po yakimaka naza ko luka Willy Mabiala biloko ya lobaka akansaka kisi na yake ndeki ko jwa soko lati biloko na lata kande ko travailler bato Willy Mabiala asi adjoint général moko ya Gère bien escorté avec des militaires à côté ça na bingi y compris adjoint colonel moko ba beta masasi na bingi biso to sala ka réaction moko te et lelo Willy Mabiala lobaka ke azali na bingi azali ayant droit bingi qui sinde muteko ko tsaye Munkani ne connaît même pas le pouvoir de Willy Mabiala Munkani chef de groupement Kingakati ne connaît pas Willy Mabiala abimele pas wapi pona ya ko renye ke na ya ko teka mabele aza ko sala frauduleusement aza ko teka mabele na côté parc na aza ko landele malembe milice na tia bango epapi pendant que côté wana za ko loba ya FIFA batu bazali botala bandako batongi batu bavanda kuna bamona ka ba milice non wana zali biloko moko ya za ko fabriquer na lobby ke asi a code ça général moko akotanga ekombote ye moko ayebi asi a code ça colonel moko baza ko ya toujours na escorte ya ba jeep et ba la police et je regrette ba policier lelo na ba militaire lelo papa pour ba pesi yo kaka $1000 $500 au lobby escorter un pauvre monsieur comme Willy Mabiala un policier au pouvoir peut osa ko escorter pour ba yeba pesi yo mbongo c'est très grave naza ko soulever na ba konja l'état et jusqu'à présent na yeb sabino les sous information il y a un député provincial oyo alingi kokoma lokola monseigneur Makarios oyo alingi kokoma lokola abbé Philbert Gwilou Yulu ya Brazzaville a la coup d'état pour comment il y a un député provincial s'il veut faire propagande comme gouverneur de la ville je ne sais pas à s'intéresser à Makamba Willy Mabiala à s'occuper Makambo ya assemblée provinciale atika Makambo bingi il n'est pas ayant droit ya bingi ngayo oyo na lobby yesoka Monique na député za na place té alingi ko ya ko remplacer ngana bingi aya ko remplacer ngana bingi pona asala ka intervention à Willy Mabiala. Nous n'avons pas de milice. Willy Mabiala depuis sa naissance toyebi était na bingi papa na ngai mbundunu héritage moto ayebi makamba mbundunu alobaka ngai na yeba Willy Mabiala ata mukete pe na mona yete ata otuni famille to mona yete toyebi pe yete mais soka Monique azali ayant droit ya mboka wana akota kana ba soda pona ni pourquoi ça ko se forcer ngana za ko bundela problème bingi na yeb sabino lelo naza ko bunda problème ya parc il y a un certain qui dit que Joseph Mobutu fils Mobutu aza ko teka parc lelo ngana na telemi to za ko kene na justice ye ezali mboka na ye ya za ko ya ko kota frauduleusement na parc oyo basala ki ango na l'état ateka mabele po atia mbongo na poche akene ko futa ba corruption ba ya kotika ye Willy Mabiala azali na ligne na biso te ngana azali conflictuel te famille nyon surtout o bazali ressortissant bingi kende lelo na benga bango na mission na bino na bingi ba ya d'ailleurs aussi bo sala mission bo mona famille partout nyon surtout basi batonda wana soki bazala ki ko tricher na bana Munkani ba lo bana Munkani ce n'est pas Munkani d'aujourd'hui aboya ayebi Willy Mabiala te pe asinga mukanda Willy Mabiala te vous savez que na mukanda Willy Mabiala o bakosa kawana on a imité la signature de M. Mantiane Michel, qui est dans le tribunal va condamner Kaya Kimaka. Usurpation de pouvoir. Usage de faux et usage de faux. Mais Willy Mabiala yeba kangote le col azali, attends la kaka, la grenouille qui fait de faire aussi gros que le bœuf. Alors, pour un problème, il y a moutio. Pande konangai, na yebite, soki batu bazala kana makanisi. Moutio akufi na bingi te. Alongba na pouvoir aza kovana na mikonga bona nanga malamu muti wazana ndeko na yali boso akufa ki komo na Paul azaki na mikonga akufi na ndako muti aboyi bakunda ye na bingi deuxième grande sœur na yelia
mobali ya lia bavanda kana bingi bingi komone banche bakunde na bingi bingi grande sœur na bo akufi aboyi bakunde na bingi bingi bakunde na kinkole bingi bingi ezamboka na yete petit frère Emmanuel akufi ifi chef de division na Sodimikaza ki kovanda na matete akufi muti aboyi bakunde na bingi bingi azali famille na yete petit sœur na ya suka mpa akufi wana kinkola azaki kovanda na balabala Mongafula akufi bakunde na bingi bingi te sœur na neve ya tata na ya azalaki kovanda na bingi bingi ngasu akufi ake kokunda ye na kibonoko bakunde na bingi bingi te ezali mboka na te et aujourd'hui depuis décembre moto akufa ba garder corps ba lobi ba ya kokunde na bingi bingi ndeko na na liboso bakunde na bingi bingi. Ça ce sont des troubles faits pour qu'on provoquer bato ba luka place bakunda ndeko na bango ba ye na bingi bingi enquête ko sala makambo ba milice ba lobaka tala tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. Lokola Willy abebi sambongo ya kokota banganga kokende na plateau bateke kokende na Mpetenge kokende na Brazzaville ko jobanganga kena kokota bingi bingi. La journaliste, je vous assure que Willy place na bingi bingi égalité on ne le connaît pas ba konjo baza ko soutenir Willy bakeba pona koloba ke famille ya bingi bingi na écarté ango ce n'est pas vrai bokende kotala na procès verbal ya investiture ya Platini Munzele Ngi soke zana signature nani presque toute la famille ba signaki yango et ce sont les membres de la famille ba to ba désigner qui yé na lobaka ngo bi pa union surtout oya kolobaka se retrouver te na bingi bingi c'est faux archi faux même boy bazali na fait fond na mboka naza ko benga bango baza ko ya problème union surtout toza ko traiter na bango papa oyo baza ko yé pa na ngaya wa boye toko ko lobelo ko moko te mais oyo amoni ke ngai na kende ko pouyer Willy pour que soka du pouvoir ngana ko bénéficier na kati etalié mais biso na famille na biso tozali ini muto moka ko sauter tozali ini nazana ba téléphone ba bengi sakangai ba mususu ba lobi vie bazaki ko tia biso na erreur vie bazaki ko tia biso na erreur Willy Mabia les ali nulle part parce que famille na ye moko ezali na bingi bingi te d'ailleurs papa ngana regrettaka mingi soki lelo monike ozano eloko moko te pourquoi ko kene ko forcer yebi bateke na yebi sabino eloko moko lokola batanga mingi te force moteke nyo se komi sikoyo na mabele omoni pouvoir l'air biso tozo ko kola soki ba begi ba pesa moto pouvoir aza ko kima tala ba jeune lelo yo ndenge baza ko wela pouvoir baza ko pema pona nini soki na ju pouvoir na ko jwa jeep soki na ju pouvoir na ko somba ketch yango no moni eloko baza ko wela monto lokola Willy yemo ko azane na ndako te akene koloba kenga na bomaka mwana na kunda na lupango na ye ça c'est un problème kenga na Willy toko kene musika même balobi ke état de droit ngo azana bambongo na za kofuta ya ko laksanga ba militaire à Jeremy balonga na bomaki na kataki maboko isika nga na somba 250 machete tramontina isika lupango na ye na bingi bingi oyo général ya gère atambisa ye bweti ba mone lupango n'était pas atuni bato na bingi bingi ba peche éclaircissement ke to yebi yete ya lobi na boma mwana na ye na kunda na kati ya lupango wana et je regrette ba soldat oyo ba konjo baza ko landaka mutu lokola Willy Mabiala, surtout avec ce député provincial, Oyo Soka Lingi Kokoma, Muammar Kadhafi, ou bien Salanini, chef suprême à plateau de Bateke, Bavandanie. Willy Mabiala, Azana place, Teba Konjinaza, Kolobabaza, Koyoka. Bingi Bingi Zamboka Monen. Il y a des jeunes, Bakoya Babeta Babrike Nabango, Bamususu Balongwaka, Wana Kinkole. Misale Zalité. Ake kovanda kuna lukimu anda kuna ya azako beta mwa brike ne azako toka mai na ya azako kata matiti na mapango boyo azako teka mapango mo yibi na parc tala ba jeune ndenge batondi kuna est-ce que ce sont des milices? Non, patika biloko pamba pamba wana likambo lobi amekwa ya bato bolobi ke mikwa ya bato bande kona souligner eloko wana mikwa oyo balobaka kena bingi bingi ba jwa force commune ba konji ba yoka yango ezali force communauté ke baboma batu na ne régime to nini na nini bakunda mikwa wana ezali nini na parc et pas bamona ki mikwa wana ezali na bembe ya chef coutumier liboso bakundaka et pembe no ezali na bibembe mususu to ko sala descente bo filmer yango soki mokolo ezali bato oyo soit disant si les enfants de Mobutu oyo bateka
ba labura ibembe wana ya chef coutumier premier chef y compris bibembe mususu ezalaki wana soki toke place wana bibembe ezalaki bazalaki kokunda etikala kaka ibembe moko eza na tombe place wana batekaka yango donc basala labour mikwa wana ebimia balobi ke mikwa ya bato force commune non ezali force commune te naza kolandela na monto ya teka place wana baliaki kosala soki cité ewa bango nde ba labura ebembe ya mfumu wana na bibembe mususu mikwa wana ebimaki balobaki ke force commune soki te na bingi esika mikwa bato ezali te à part mercenaire na ye Willy Azwaka o utaka garçon na suka kufaka na nganda yala ye moto ayaka na ye biso tozana mercenaire tozana ba milice te tozali pe esika ba boma moto te